Odette Tubambe, femme d'affaires. Mamana Arion Dongala Trabeko. Hélène Cajou. Karine Karichomouli. Choisi Tingani. Makwanze bakisaka des fois beauté na mir. Kasi nanzo toi moto te. Costa colère. Tanga na place tangai. Odette Tubambe. Nene Tubambe. Michel Tubambe. Véro Tubambe. Femme d'affaires Yaka. Définir love na biso Kibo Charmoulou Va baiser mon sousoné Makamote Astrid de Tchambé Abel Mungi Lokola Yachite Mema Yesu Nekulusu David de Georges Dali de Mema Samson Rezende de Tchibambé Poto Monte Mananga Fiston Lokomina Milie ya souci Na ba pense Fifi Tsanko Motoko ni ma vivre na mil mosti Papa Rolls Kena nyoka moko Nandako Bobet en Tsanko Est-ce que sa question d'écologie Lopae, environnement ya monanga polie. Nini Kolomoni. Mana yesa koko kate ko vivre wana. Bangi Kuminga. Problème d'écologie, Tony. Germain Kanko, Giselle Kekumba. Ode Tubambe crache ma ilelo. Olopina komi polo. Fanny Smith Wanga. Felisa ki ya bouji kure na kominga ingai. Na desinfecta ke motema. Pobolingo na yo ezala pepe. Fondation Frank Ngala Moulombe. Adolphe Mouté Bachila Mouina. Est-ce que Basoua Nama de Polua Motema Nanga Boe déménage? Bati et Kofo. Confort y a salon, y a suite présentielle. Et tout la épée. Et Chumakaya. Poya Moula Poto Poto. Apporte mes amours. Motema place à Bolingo. Ya yo kumbi wapi Didier Chiyo Wapi ye Mwana Mzambe Mamimbe Kabel Mère Salamote manangai Contrôle technique Bougiforme Amona ndenge Logiquement Il faut nasa la déclasse Na monde aboli Jessica Basungi la américaine Sokina Sali Kasa losambo Amen Marquise Kidiani Manase Mokoko Ozoa Kinga Imoke Oboti Singa Ipane Soraya Mbala Kusundolinga Loko Laba Pichu Makaya Zao Waxe Et Jean-Marie Lokobe David Mombele Je t'en prie mon amour Ode Tubambe crache ma ilelo Polo Pina Komi Pololo Alain Lusa Dido Maître Alfred Ngoyi Nazirike Kitoko la 10, l'art de la coiffure on fleck. Amati nzope mokonzi aba chérie. Olula kingai chéri, nazala kikano. Francis Modia, Natelema kina lubute. Honorable Paul Chilombo, Lina Mouvaro, Nadine Bajana, lettre F. Ozala kine lokote na soutena ka chérie. Lelo sui élévation, pourquoi le longa na kominga ingai. Mon général Koulibaly, c'est si aigle jaune, mon thème à les padres.